Mais sikoyo bokosila lelo ekomi tour ya ndeko na biso Shaba, ba souvenir nini oza nango mpana te wana yaya? Ntango wana bayaya eswi nga lobi na ndenge moko, bama ya miso esi esili biso. Boleli trop. Toleli mingi na nde moko, toperdre ba grand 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 comédien. Ma ya miso esi esili, toza su na moyen. Bomona nde normal. Tokomi komona yango kaka normal. Tozalaki na vie moko wana. Wana aza yaya oyo ya ngai, ayaka beti porte kaka mpo mama alinga aloba ta olela madame oyo yanga olela. Ye ayaka soko aye ya vi aza na mbongo afo soko ba 22 heures ekuteli ye koto oyo mpo vi asakanaka na baleki, amelaka na ye, asakanaka abileki oyo tozolia eza ya biso, alobaka nanga. Soki ameli, ameli, amoni 22 heures ekoki, moya akende mosika eza te, abetaka mpa nanga porte wana. Veste ne etikala oyo esali epa nanga un mois, 2 mois, nalandisi yango na tournage. Alongolaka akete, nalala, madame alambuki bokilo mpo madame abenge bokilo. C'est ba grand frère oyo balakisa biso nzela. Nzambe aza kaka mokonzi number one. Nga tellement leki na ngai, nazoloba na yo lelo, mokili ezotala ngai. Soko ngai nasimbakisi Nzambe wana oyo apesaka ngai pema, afrappe ngai. Comme bato bazocomprendre te ke Nzambe aza mokonzi, bano ya makoma bayemba, balobi Nzambe aza mokonzi, ye Yesu aza mokonzi, ye nani akokani na Yesu? Yesu Masiya, moto na liboso mpe na yambo ye Yesu nakuya. Merci à vous, chers amis internet. Hein. Joyeux Noël à tout le monde. Mbote na bino nyonso na nyonso botala gros site de la presse. Je sais que bolinganga mingi na cleboa.com, bolinga biso mingi, vraiment merci beaucoup. Je fais coucou et puis joyeux Noël à notre madame, hein, boss lady, madame Pitsumangaya, et puis Franklin Massiel à notre cordon, je te salue là où tu te trouves. Merci na baitu balinga biso. C'est votre humble serviteur, elle est gros site de la presse, Benji Benzema. Nde atemi liboso na bino. Je suis vraiment malade, mais actualité nous oblige de faire le travail. Alors comme je vous aime tellement beaucoup, ezotika nga te na continuer ata maladi, mais nasala mosala oyo nasalelaka bino, parce que ngai na bino so tokomonana te, esalaka nga vraiment mpasi. Merci na bayetu balingaka biso de près de loin. Bomoni biso na balabala lelo, eza lundi, eza vraiment lundi. Bon début ya semaine à tout le monde. Na bato nyonso baza na bapale, babimi, bake babulo, baetu nyonso, mbote na bino. Le kolamuka kaka kolamuka oyo tozwa susu matanga kota bacomédien, esali biso mpasi. Ndeko na biso, papa na biso, yaya na biso, kokobar na biso, Shaba, Shaba oyo aseplisa bino. Bomona baépisode oyo ya sala, bomona bamoscovitch. Lelo atikaki biso, atikaki biso, auti vraiment kotika biso. Ça fait pasi parce que bacomédien, lien wana ya kolobaka ke so barepentir te, bakokufaka boye na boye, makambo ebele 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 ekotika te. Lelo totiki te, tolobi tosala, tosala Queen Mother surprise. Lelo toya mpena liboso ya porte na ye awa pamba liosombo. Toyebi te so akoyamba biso, so akosala nini. Tomeka kosolola na ye, akufeli nini, problème nini ekomi, est-ce makambo yango repentir bazosala yango kaka te, est-ce bango mpe matanga apo tokomona bakobelela banani basoutien boye na boye. Tokolemba likambo yango. Merci beaucoup na merci koyago Belisha, maman Ndi Liwawa, un enfant pas comme les autres. Merci beaucoup, merci beaucoup na Miss Nzao, dégâts matériel, mon vieux. Merci beaucoup na Océan Diallo, vitesse à chrono. Napesi yo mbote place ozwami. Merci na bayetu balingaka ngai. Tokomi kokota oyo eza Cleboa. Cleboa e soki otoke mpo omona baomona biso te, to to totoke kaka porte, totoke porte, omona vimbalo abimi mpe te mpo eza ntongo, toza 7 heures du matin, bana baoke classe, lakisa mona bande baoke classe, parce que ça fait 7 heures du matin. Et bonjour. Ndenge nini bo? Boni. Vie aza? Ouais, président. Aza. Moi surprise moi dimi kaka to mais qu'on soit moi dimi na yebi te to bengaki pe te mais to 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 oza mystique ya matosi na tongo boye. Ah, mais mystique so osali bongo te, mystique biso tolalaka na actualité, tolamukaka nango, tomona ye ata mwa quelques minutes. Yo koyebisa te ke, koyebisa te ke caméra eyo bani kaka baoluka libanda mpo omona kaka na restaurant boye pia akibi biso boni eke on est chez président Mbalio, chez président Mbalio. Moto aza na bateau de commandement jamais sila. La reine d'Angleterre. Queen. Sikonga na olala boye to olamuka boye? Nalingi nakende hôpital. Leader. Oh. Nalingi nakende hôpital. Oh. Tena tena na tio mwa micro boye. Oh. Olala no boye? Bongo tolalaka na yo. Tikosala boye. Oh. Nalingi nakende hôpital. Oh. Obeli nini lisusu bato? Mwa nzoto kaka ndenge eyali, me Nzambe ya biso, biso Nzambe bana ebale mboke, tozalaka kaka toujours en forme. Ah te, mais sepeli makasi nde namoni yo na Bongo ntongo boye nini? Te, lelo nabe nasala surprise, nayeba ndeni olamuka na kamwe mpe namoni. Ndenge nalamukaka na ngolu ya Nzambe nalamuki. Boni santé? Bien, na ngolu ya Nzambe kaka. Boni ndenge groupe, boni mambo? Groupe la mama ezali, chef mosusu ye wana Adebayo. Brifi alongwa chef? Ah non, Brifi ali deuxième personnalité après Kikoso. Mama oyo amona nyonso, ngai oyo oyo abimisa bimisa sala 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 sala, eza masolo tokende kobetaka yango te. Après ngai nde Brifi la merveille, tatini Linda. Mais aza na fidélité mpa na yo, hein? Te, fidélité ayebi te, ayebi soki oweleli ba ekomela yo te. Ayebi ye moko, ayebi, ayebi ke awa esika ye na mbuma na ngai eboti, nazala wana. Ye ndenge aza wana epai na ngai, nakosi yo te, aleki na ngai, aleki na baleader mosusu bazali na bagroupe. Bongo sikoyo ntina nini okende kosala groupe ya nini? Amonaka ndenge motu ezokemba awa, akolinga te. Ofungola banzela, koma obeta baturki kozonga. Kaka na nzela Nzambe asala kaka na nzoto ya moto moko, moto mosusu mpe azwaka vie na ye kaka na nsima ya moninga. Wana omoni lelo Adebayor, balobi mobali ya molai, nzoto nyonso milai. Omoni ndenge nasalaka bango kaka ndenge wana. Yo ozala ingrat te, faut ozala Biso toza bien éduqué, toa école, université ebele. Donc quand nde président toloba tout à l'heure, mwana otanga bakombo eza te, baza ebele ebele ebele. Alors biso mpe toza tosalaka boyo na nsima grand prêtre mare yaka su leader te, aza leader de leader, mama Kikoso mojalisi, moto wana bateau de commandement jamais sila, grand prêtre. Biso toza tosalaka boyo. Mama Kikoso, rien à dire na mambo bino bosali lelo na théâtre, ba bamonument ebele oyo lelo oyo so baotanga, baotanga bamonument bade baotanga oyo, vraiment osali tellement mingi lelo na théâtre. Lelo oyo soki ta mosu mboka na biso ezalaki bien, lelo ongo ozala mpe na baimmeuble ebele, parce que osali tellement ebele na bamboka mosusu nde tomona. Mboka eza na mboka, yo olobi mboka eza bien, mboka eza bien. Mais valeur Mboka eza bien, bato nde mitema mabe. Okomprendre ndenge nabongiseli yo, mboka ezali malamu, mais bato mitema mabe, balingi te bazwa valeur ya moninga, bamatisa yango, ye mpe asepela te, fo kaka bango. Mona moto mosusu aza na mbongo na ye, alingi kaka baninga na ye babengaka ye boss, olia afongolela bango ke nazwaka awa mpo lobi nga mpe nakoki kokatana, lobi mpe moto wana kotombola yo, rien, kaka ye babenga ye boss. Kaka ye babenga ye grand prêtre. Or que nga sikoyo nabengaka moto grand prêtre te. Grand prêtre aza kobe moko, eza Nzambe. Aza comprendre, grand prêtre aza moko, se ye oyo aza na likolo. Na likolo eza grand prêtre, na se eza bakonzi ya mboka. Comprendre, mokonzi ya mboka nde moto aza grand prêtre. Aza mpe grand prêtre te, azali excellence chef de la nation Congo. Ocomprendre, lokola Fatshi, ye nde mokonzi. To après ye, eloko ngai namona motu te après. C'est ça, valeur ya moninga. Moninga azosala mosala na osepelisa ye, droit na ngai. Bomérite bamédaille, bomérite lelo. Médaille kutu nano nazwa te. Tala kaka ngai nano, nano bapesa te. Bapesa bato baya kutu nsima na biso. Donc yango wana. Mamba elobo tokufela susu ndeko na biso Shaba. Nayebi te kokufela ya bino oyo, nayebi te. Bapasteur bakolobaka ntango chaque jour, ntongo poko na batv, borepentir, bolobaka vérité mpo liwa etika bino. Mais bozozwa mpe ntango se repentir te, yango liwa ntango mosusu ezocontinue. Bon, nayebi te. Ntango baza koserepentir te, nayebi na ngai mpe te. Oyo bakendaka bisika ya mabe nde bango base repentir. Mais moto lokola ngai, nayebi na ngai esika ya mabe te. Ngai okuti ngai, nayi nakende wapi? Prière. Tolingi tokende na nani? Na madame Bongoki, prière. Omonaki mama wana? Wabongama. Naobongama yo ye mbala moko mpo napesa bino respect wana. Bino boza bapanzi sango. Moto ayebaka valeur ya moninga na place na ye. Soko mpe olingaki ngai te, nde yo mpe odeplace te oyawa. Alors sa te ke bino boye bongo ngai naloba te, bino bokende. Non, Nzambe ayebi ke mosala yango, yango ya moto eleisaka ngai. Mais tika nayamba mpe baninga. Balobi linga moninga lokola lokomilingaka. Soko bato bazocomprendre te ke Nzambe aza mokonzi, bano ya makoma bayemba, balobi Nzambe aza mokonzi ye, Yesu aza mokonzi ye, nani akokani na Yesu? Yesu Masiya, moto na liboso mpe na yambo ye, Yesu nakuya. Yango yamoni, yango omonaka, nayebisaka yo, Nzambe aza kaka mokonzi number one. Nga tellement leki na ngai, nazoloba na yo lelo, mokili ezotala ngai. Soko ngai nasimba kisi, Nzambe wana oyo apesaka ngai pema afrappe ngai. Eza profond. Ngai nayebi, nayebi kisi. Nga nayebi, nayebi aspirine, nayebi alcon, nayebi bametezor, nayebi bakisi oyo nyonso bato bapesaka ke mela yango mpona oyo obika. Mais kisi oyo ke kende kozwa mpo nesala, nalia nani? Madame nalia mese, nalia bana na ngai. Lelo ta mosusu ekomana mpe na bacondition wana te, yo. Bon, lokola condition wana te, bato bakoyeba bacondition oyo olingi obetela ngai. Oyo bakendaka kuna, ngai nayebi na yango te. Mais sikoyo bokosila lelo, ekomi tour ya ndeko na biso Shaba. Basouvenir nini oza nango mpana? Te, wana yaya. Ntango wana bayaya eswi nga lobi na ndenge moko, bama ya miso esi esili biso. Boleli trop. Toleli mingi na nde moko toperdre ba grand, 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 grand comédien. Ma ya miso esi esili, toza su na moyen. Bomona nde normal. Tokomi komona yango kaka normal. Tozalaki na vie moko wana. Wana aza yaya oyo ya ngai, ayaka beti porte kaka mpo mama alingi aloba ta olela. Madame oyo anga olela, ye ayaka soko aye ya vi aza na mbongo afula. Soko ba 22 heures ekuteli ye kote oyo, mpo vi asakanaka na baleki, amelaka na ye, asakanaka, abileki oyo tozolia eza ya biso. Alobaka na nga soki ameli, ameli, amoni 22 heures ekoki, moya akende mosika eza te, abetaka epa na nga porte wana. Veste, veste ne etikala oyo esali epa na nga un mois, 2 mois, nalandisi yango na tournage. Alongoli aka ete nalala. Madame alambuki bokilo, mpo madame abenge bokilo, c'est ba grand frère oyo balakisa biso nzela. Naza moto na ndimaka ke sans bango biso te. Talaka ngai, nazondima na miso ya presse na ndenge ya kivantard te, mais nazoloba vérité oyo nga nayebi. Ngadiadia, c'est mon leader, mais eloko ezalaki ya biso misato, mais leader azalaka moko. Eloko ezangi bano ya lelo yango wana. Mpo nandima moninga likita amona lokola basa awa ngai nalobi ndenge wana, yebisa ngai oyo alongoli komwa mbala osombo nani? Aza te. Nzambe aza toujours. Mon vieux akota mare ano masala eloko, madame kobiso tata mwa eloko ya buke kaka nalia fufu ya moto nga bisaele fufu. Vieux ameli to ba biloko ebimi na frigo, bachauffe yango susu. Vieux adama adama adami, namela so moko ya suka, nabimi na lupango, nakoluka esika batekaka kuna, nazwi moko, ayabeta koklero. Talaka, madame ayebi ke wana bokilo asala fufu. Nabimi, nake komela, nakosombela ye bière ya suka, asali ye alei na ye. Papa basaleli ye fufu bien, alei na ye mwa bière ya suka, ameli kaka, nakolala na nsima. Mais oke kolala na mbetu kabe, nakitiseli éponge, po tosombaka mwa baéponge mpona bapaya. Ndako eyambaka bapaya te, epamwamaka te. Ote me nanika na nsima mpenza lokola nameli, nabimisi coupe na ngai moko ya monene, nalalaka nango. Napelesi vie alungu, ati coupe na ye apa plonge na nsima, alali kitoko. Na ntongo alamuki, asukola, asukoli mare, asali déjeuner, amen. C'est mon vieux, mpe ya son âme. Yango nalobi na ma ya miso eza nango lisu te, toleli mingi, mais icône ake ya brusquement kaka boye, nazoyeba te soki Azalaki en fait, donc oyoka batémoignage yango mpe mabe, azalaki malade ya bando kobela mpo liwa yango mpe. Lobi tozalaki na bapetit, tokendaki kojouer Maswaku na Pakalowi na Marizane Bolole. Tokendaki kosala eloko moko boye ya Fonalba, Fondation nationale ya Nadine Longo na mobali na ye Junior Baometo, joueur ya Imana. Basala fondation monene. Tokendaki lobi, baliaki na baorphelin, bana oyo baza Anémique. Banini. En tout cas ezalaki kitoko mingi na bajoueur nyonso ya bajoueur na biso nyonso babetaka na Poto, basi na bango tout. Tozalaki lobi kote kuna ya okende nzela Mitendi, kote ya petit na nga Charlie Charles, Vue de Loin. Tozalaki lobi journée mobimba kuna. Nde sango wana ekuteli nga, président Masumu akomeli ngai, parce que naza vice président ya NTPC. Natala boye, nayebisi bango na likambo moko, me tosala mosala mposo tosali, tolobi yango mosala oyo tosali, mosala tosisi oyo. Likambo nini yango olobaki? Pakalowi abi vieux bakufi, babandoli mamoko petit nani, baninga baolela petit oyo atelemi, Maswako atelemika, mamoko akwe. Lolobi bango toza suna. Donc aoki souci, abi président tozalaki na ye na tournage na ngai, totourne kutu te. Aloba abi nazoyoka nzoto bien te, nazonga botyango semaine wana. Yango naki ka nzoto yango lelo olamuki, yango meyoko nayebisaki yo lelo olamuki, lelo mwa bien, lobi bamai kosukosu, mwa bapema, mwa banini, omeli kisi, oyoki mwa bien, lobi ezongi nango. Nzambe kaka sa yango moi tozokendaka, kisi ya liboso eza Nzambe, nsima oye komela ba saka ndenge wana. Donc yango wana. Ah, ça fait tellement mal et ça vient pas si bato bakolela même pas. Te. Bamoni oyo ekomi habitude, balobi en fait eleki na bango témoignage ezalaki moto azalaki normal. Donc mona bato ya Poto lobi baya bananga kaka Nzambe abatela, baobanga motu na bango, babi tokokende biso nyonso, eza nzela biso nyonso tu. Mais moto na moto aza na ngonga na ye. Eza lokola rue ya bisi, mosusu akokita na première rue, mosusu akokita na troisième rue. Lobi petit na ngai mwasi Fifi Madiata, petite sœur propre, camarade ya Nicole Batafe, abengi nga lobi: "Yaya ya mbali oyo, nayoki so moscovici ka ah, nini oyo mona na bato wana." José Mondango abengi nga na ntongo lelo, masala nga José Mondango abengi nga: "Ni mbali o eh, nakobangaka kaka Nzambe na ngai, yo lokwa nayoki mongongo na o, gloire à Dieu." Papi Mosuyi abengi ngai, nani, batieri Sandala babengi ngai, Rive Nkono abengi ngai na Suisse, petit na ngai Chamo abengi, bato apoto bazobengaka ngai. Nazali moyen te, tolembi, tolembi. Olembi. Tolembi. Olembi likambo nayebi. Bamama ya G4 nyonso tolobi ya Paris ya mbali oyo na ba 19 ya mbali oyo yango Veshaba, Veshaba nini abelaki ndenge nga mpe nayebi te, mpo nga natikalaki komona vie na victoire. Autaki mikili moko boye awa te. Oh, vieux azalaki na poto te. Esala vieux Shaba ya Kinshasa. Ah! Wana bon. Mboka na ye alingi mosala na ye alingaki na ye azonga bongo nga mpe nakendaka yo okendaka service mais ye arumelaka akendaka nde kovanda kuna nde ezali bongo oh, bongo nga akendaki service ye akendaki servitude. Yo okenda deux fois okenda eh, ye apo okende lisusu mosala na ngai eyali awa siko mosala na ngai tokomi koregrete vai tovanda kaka kuna. Mais ave Shaba ntango mosusu vala vanda mpona basante na mambo ebele, ntango mosusu kuna batraitement bien ezalaka mpo par rapport na biso. Eloko nini esalaka vieux Shaba azonga? Barefulaka ye to azwaka ekomi kama soki tokomi kobeta mpe ya son âme asi akei si katukumisa Nzambe. Bacondoléance mina surtout na famille biologique na ye. Bana combien? Vieux na ngai nakosaka mpenza te, nayebi mpenza bamonta ya bana ni te, mais nayebi mpenza baza ebele mpenza te, akozala ba 4 à 3, donc ndenge nayebi. Madame mpe azali aza? Oui, madame nazalaki, madame ayali na bandeko, aza chef ya famille monene. Bon, nayebi mpenza bana mosusu boye boye te. Bon, vieux mpenza na bana omona ye mingi na bière ke basi. Azalaki ne ba trop te makambo basi nga tuka na tukalia. Lelo baréalité ezala babe basi bakolikoli na biso, talaka biso nano kutu makambo wana kutu su te, bongo siko bavieux. Ekoma oyo bato bamoleka na batv, bana na ye atiki koto oyo mpo baréalité ebele, bino bastar ekoma na Bon, nayebi te wana, ifo ezalaka soko ndenge makambo yango etambolaka, mais na ndenge kozalaka, tozalaka na bagrand frère na biso. Ngai natikala nano komona ya Shaba te na makambo ya basi. Azali mpe rancune te? Yaya baleki nga nalandaka lokolo na bango génération en génération. Azwaka na baleki nyonso, azwaka na biso, nga mpe nazwaka na baleki nyonso génération. C'est ça qu'on appelle un artiste. Eza te ke baoyo ya lelo ayebi na ye kutu te. Internet. Wana wana yaka théâtre te, bayaka na bango kosala ba 10 minutes na bango ya kobwaka bato ya théâtre te, ya kobwaka. Ya telemi na ye kaka mbala moko tous pepele ya mbetolo, mobali ya mama Emili Nzemba na Londres, oleki boyedi Silvio Weti. Eske wana eza théâtre? Boyebi kobwaka bato, ngai abengaka bango, natia bango sikoyo kombo moko boye: ya lambio lambio, ndoki ya ndombe. Ayekaka TV, message ya te, mais ya lambio lambio ayaka kaka message makambo ye makambo aya te, yayaka ana cri na ye nini, Britandera ayabwaki siko mikolo moto mbongo tozo mandiki mapata taleki bato nyonso na mbongo. Ye aleki kaka na karibu. Ye aleki na ye, abwaki baprêtre na ye, bato na ye, eza marke na ye asala. Sikoyo bana wana ya théâtre, ya théâtre te wana, sikoyo bana nde ya Britandelia. Ya Britandela. Organisation esami, yo oza vice président. Nano esalami te na kata yo, nano tokutani na bakonzi te. Mokonzi yali matanga mingi mpenza eza epai na ye kuna na Monga Fula, mais ndenge tokosololela na mokonzi aza nano masumu de brende yalaka yala fuma mbanza. En tout cas, bacondoléance mpe na bana antpc nyonso tu. Yango tolobaka tosabone ntango mpona yo yaka kosabone te, ngai abengaka yango basabone, baya kosabone na ntpc mpo toyeba yo na bamakambo ya boye ekwela kaka ya biso. Alors mais batrouble boye esalama, ekoma bamotia bino bolie bambongo makambo ebele. Omonaki na oyo elekaki, mbongo yango baliaki wana. Bakomaka kaka kotia bino. Bamakambo wana te. Sikoyo lere yango yango oyo te. Yebisa bango. Lere yango yango oyo, bakende te, bakende. Biso tokendaka kotambola, toluka mpo totia moninga na biso na valeur na ye. Sikoyo lere yango bakende mpo nano masumu pakete nano pale te. Omoni yango ezalaka biso totika fe na biso to na grand frère na biso, surtout masumu. Donc salongo baa na mama na matanga eza salongo na ntpc, comprend? Artiste ya danger heure yango. Te te te, kotiela ngai bakoma makambo ya bato te. Ngai nasalaka émission na ngai ya polémique te. Te, po yango ekokoma traita bino chaka ekomaka. Aza ndeko na biso, mais mabe na ye ezalaka alingaka komona bakolo histoire te, ya komona babiso antpc nde mutu na biso ya yo te, eza orchestre te. Eza ya bato baartiste ya comédie. Oye, tosololi, tosololaka makambo ya mpe mabe te. Ye mpe asalaka makambo minene, misala minene. Tozalaka mpe kote mosusu ya ingrat te, comprendre. Donc c'est ça. Bon, tokomi na biso na suka. Mama Kikosa, oke prière, oke losambo. Tozwi kaka mwa ntango moke. Siko bato nyonso baotala biso, balingaka ata mosusu Papa Shaba, ata mosusu bachoquer, baosala nde nini po ata mosusu ata mosusu na flair na ye, ata mosusu? Pour le moment nano, lokola nano tosoli na vie Masumu te, numéro ne mpe ya makasi te. Babenga mpe na numéro na ngai. Okopesa? Numéro na ngai mpenza, babengi nga mpo ngai ekokoma, ekomi pa président Masumu. Président Masumu akokoma esika sommet, esika libota mpe ezali. Anatanda nano, anatanda nano. Oyo mpena ke asepelaka na vie na biso, oyebika mboka yango ndenge eyali. Oyo asepelaka kaka bakisa ntango eloko asala, me nayebi bakonzi na biso mpe bakotika te, bakotika te. Atuka bayedaka biso. Napesi nano na premier citoyen de la ville, Gentini Ngobila Mbaka. En tout cas ayedaka biso trop na makambo etali. En tout cas soko wana nalobi yango, en tout cas nakosi. Nzambe aza likolo, ayedaka biso, atikaka biso te. Bamare mpe bazali, première dame ayali, bazali bango nyonso tout. Mama Olive Lembe azali, atikaka mpe biso te. Première dame na biso, Denis Nyakwero, merci. Tala bolamu asala biso, apesa bahôpitaux banini, santé. Donc très bien, d'abord la santé. Donc bango batikaka biso te. Baoyo bato oyo baya na libanda ya mboka, loka babenoit Bokendi, baza na Caroline du Nord. Basalanga Fredo, nga beyake Fredo, aza na Caroline du Nord. Napesi Benoit Bamanga, aza na Georgie na États-Unis. Napesi, nabengi lisusu nani, bamasa yango bayebela, nani, moto na biso awa, nani, Teo Zambrota. Teo Zambrota. Teo Zambrota, napesi yo bambote. Sikoyo ya dede mopasa honorable, bato ya poto tu esika bozali, bamalu bomboka, banani, Rose Bombula, Toto Monama, esika oyo alingi abenga, babengi na numéro na ngai ya Fredi, mama Mbalosombo. Donc plus 243, plus 243 81 81 31 693, plus 243 81 81 31 693, na Nzambe ya Rotterdam. Et puis donc napesi yo bambote soki ozali. Oyo alinga sepela, benga biso. Rive, makambo yango, yango oyo oza artiste, tobundaka mpe na yo makambo yango. Rive Nkono Mozalisi, pape de la sape. Et puis petit nanga Bajamo, donc Batman. Et puis nyonso tu, petit nanga Masia, esika ozali, Alexis Azulino, napesi bino nyonso tu. Oyo alinga mpona flair na ye, obengi na numéro na ngai, ekokoma sika ezali. Boyebi ya Fredi ayalaka na ye mandiante te, ça va. Toza besoin tokunda papa na biso, artiste ya monene, asali mosala ebele. Shaba asepesa bino na Moscovitch awa, ekanga Kisasa oyo mokili koloba te, abimisa. Yango mpe moto ememai na poto. Yango moto ememai na poto. Yango moto ememai na poto. Abimisa bavideo. Jibe mpia nalobaka œuvre wana si batemaka sala lokola nga nde jibe esege. Esege esala nie, no bocomprendre te. Omona niveau œuvre, yoka komo vie mbala ya mbala amitie mikolo ye tunanga nini. Komboni. Kikoso, yoka niveau kikoso eza ba œuvre. Seke yo azoba, yo seke yo azoba. Mais président wana, kikoso yaya bakomi nini? Mais oyebi ka rêve biso tu lelo, baza lelo na ntongo nde tolamuki boye, noyambala revele biso. Yoka niveau, seke oza na mbakasa pena dossier. Donc ozo comprendre. Donc œuvre na yo ememi yo na mboka moko libanda ya mboka, yango babenga yango œuvre. Biso tosala baéquipage, tosali bananu na lelo. Biso toza mpe na matanga monene. Biso mpe tokufeli nanu, nanu oyo nasalaki, nanu akufi na bayadi ya mokomboso, actrice monene. Biso mpe toza na matanga, nanu akufaki ebembe jeudi, lobi, lobi tokuta, lobi aza na lingwala. Oui, bato ebele bazali awa na. Oui, bato ebele bayebi te. Nani basala ye, balekaki na batv. Nanu akufi na maladi ya kalufungo. Tosala mama na succès, nga na petit akufi. Oui, makasi. Apikaki kaka crise, kaka ndenge omoni boye. Azali akuta kalufungola na mushi. Matanga eza wana, mais ekozala awa na Kalembeleni. Soki ozwi ta boleki wana mpe mokuta na bactere ebele, ozwi mpe mwa image. Dede mbala moko. Do chance kutu ye lobi akokende, tokotika ye vesha baye alandi. Mawa trop. Mais, président mono asuka na bato tu batali biso na passage no awa et puis obandela su numéro ya téléphone na bato nyonso baotala biso et puis mes condoléances na bino nyonso, famille artiste. Toza wana kaka mpona kotia bino poa. Biso wana bezo bamonima lokwa babino ozala siècle na siècle, mpo so bino boza te, source ekokufa, ekokufa, parce que so source eza, ntango erreur esalama, bino mo bozoyeba ndenge oyebisa te erreur eza boye te. Na likambo nyonso, ata maître pa ya roma mpe koko no amona no ndenge baosala, baosala kung fu. Alors bino bao boa bakoko pai na bathéâtre oyo, mpo so bamoni yo mbala moko, ata moto azala na, ata moto aza na lile, na lile mo boye kuna apiki maître so amoni oyo mbali osombo. Mais là, c'est vérité. Il dit piki même moi outi bina village. Nalobi na yo eloko olobi osekisinga. Nakenda kote ya bazamba moko na Kisangani, kote babuta, kote baza na grand forêt moko, kombo nango Bafwasende. Oyebi yango? Oyeba te wata bwana. Naokami na bato bazoganga mayosombo na kati ya forêt. Biso na kati ya karanga na teni, tobimi Kisangani, tozokende sikoyo nzela babunia na kati ya forêt Bafwasende. Bato ya Kisangani tu, babos kenda, bos kenda azoyoka, grand prêtre Jean Malengela na Kisangani azoyoka ye waoso nga likitadi okana otanga wana. Bato ya Kisangani, baprêtre mayosomba wana piki me. Nde nayebi kaka bato namona bazobima na banzete, misusu bazokita na bangomba, bapiki me kwa nga nayebali ntina ntina kati ya forêt. Nzambe, mama miso ekitaka nga kaka. Bino bondo kosala bathéâtre série eza nano na baradio wana. Théâtre eza na TV te, eza na radio. Wapi bopeto baotangelaka kombo actrice na nga moko azalaka kaka wapi bopeto ngo mayosomba. Nayebisi kara na botelema bango, baokita baya koyamba kota bato awa baye. Moko aya akangila ya mama, akangila, abandi olela. Bakangi bango zwi foto, baye bakangi biso, tozokanga foto ya ta balakisaka bango, bamoni kaka ye elongi nde kati. Ah, mwisi aza tala niveau. Donc eza mosala mo na ngai ya suki eza kaka merci na baoyo nyonso balingaka mambali. Mama Kikoso, naza ya bino yaya, grand frère. Bosunga biso kaka matanga so ekweleli suka biso, sunga biso, bosunga mpe biso oyo. Et puis bobosana te, 42 eza na ngai ya mosala. Ndenge kaka nalobaki, botianga maboko mpo lero nazali na fete yango comme ça, esalanga mpe bien mpo naza na bino. Nakomi na ba 5 ans et quelque année, mais nakokóma na bino sa naza te, oza nano yo mpenza biso. Naza oyo ya Nzambe, naza naa na likambo ya moto te. Yo oza eloko ya repentir te. Botia ngai na bamabondeli ya mbalo na bino, aza na linga ya bino mingi. Donc botia ngai, puis boyede biso mpena biko ya vie na biso Moscovitch Veshaba, grand prêtre, grand icône. En tout cas, respect, respect na mon vieux, asali ya trop. Akundama na honneur. Akundama kaka na honneur, botia maboko. Donc c'est ça, grand prêtre vraiment. Napesi bino bo numéro na ngai eza sikoyo na bandeli susu plus 243 81 81 31 693. Donc yango wana, Patient Nzeka na Londres, bino nyonso tu botia maboko. Vienga Dios, Papi Musui, evalavala, boza ebele tellement. Adrisha moto maître, yo kuta otikaka biso bacomédien te. Donc yango oyo kaka numéro yango wana napesi, bopesa banini bana ya Irlande nyonso, yenga mbembi nga yasa baye wana kei, botia mama fleur banini, Ale Mukendi, bopesa banini, Alpha Monangani, mon ami, yo oza tous les temps, tous les jours. Donc botiaka ndenge ezalaka. Donc c'est ça quoi. Bana ya Hollande, botika te, bana ya Hollande bino nyonso totikali ve dave mangobo ve talaka yango oyo. Makambo yango ekweyeli kaka su biso, bosala mpe kaka ndenge ezalaka kaka. Toyebi makambo yango mpe eza na pasi. Puis bana Bibisha forever, donc botika te, boyede mwa moke, esalaka mpe bien mpo kombo mpe evandaka. Merci. Adebayor wana likambo kolo. Ouais, likambo eza kaka ke mokonzi asapesa mwa ezalaka mpe leader. Babi eza manaka donc ta grand pote ya ba ferme ta na bateau de commande ba pesi au passe. Bozwi wapi? Tala mbalio. Nalobi eh yaka nanu kokima te. Naza koyeba te sikoyo tokosuka wapi? Baza kobenga nga balobi sha bakufi. Ah nga sabi na nga vraiment naza koyeba te. Oza kokende nalobi eh. Mbelo oyo nakokanga bato bafingaka su te ayedika bango bato bafingaka su te ntango yaki liboso kofinga bato banini ma président alobaki oyo afingi parke bato bafingaka su te osakana na kobanga abangaka kasho saba ngelo na kolobaka ke tozali ntango da mamba lusumo la reine d'Angleterre coup du made koso mojalis naobwaka patron naobwaka bato ya mikili pata patron pesi mot de passe nazobwaka bino donc groupe la mama eza ntango da grand prêtre ali ntango naobwaka bino boye code bon wester yango mpe tokende yango kala ti donc napesi kaka maître zeta mignon motetela na mbuta longi na château rouge wana na france babi maître moko bambote puis ve na nga redi soda moura kaka toujours na france wana namoni mbala moko louange kasi ya yesu aza kuna ndenge ba états-unis vester adebaye nabwaki mpe basere na nga sere na nga milene chibambe ya nadine ya nosmi mbumba petit frère no yeyo bato tu balingaka nga vester obosani chamala chamala mbongo ota okomela yango olobi chamala mbongo babi moto asala fierté ya, ya culture congolais amemi yango libanda sali azwi mpe na bale akende na ndenge sikoyo ya france nango bozali pile vie na josé de londres ya josida bilele facile à garer wana moni mamo quand oye vrai esprit d'amour niara bivon ah, wana bavie na bonne année ve prise alobi bonne année donc et puis nabosani te anse luzolo anse luzolo fantomas fantomas et puis nabosani te moto asalaka grand prêtre bafere azala ndenge aza nzambe apres mama meje ngola me nazo nabwaki ye te nabima na lupango batusaka motema na ngai donc grand prêtre mère mère ya ba isaac mère ya ba exaucé jika exaucé ah. mbalio jika donc ami te naoki ezwa code exaucé mbalio jika eh, adebayor donc mama yani fulange ewa mama pardon prise mama matie matuba ba matie matuba oyo baka ba abengani babi kuna babi yo dunda fa ndako na ngai na tanga no ba dani me babi na ngai na petit mo boy babi comme donc grand songeur donc ndenge adame wana akende kofunda kuna merci yaya ouais merci bato to balingaka biso groupe la mama ezali toza toujours groupe la mama ya grand pote tozo répéter na Kin Malebo Kinshasa na na croisement ya avenue Kabamba prince Kasavubu donc so okotika wana neti afasi ya lycée Kabamba tozala wana chaque mercredi vendredi na ndenge ya TV ya Kin toza chaque lundi na 22h na Congo Web TV puis mardi na ba 9h na ndenge ya internet toza zaza partout kala mingi mpe te bokomona biso eza na kati ya Mbalosombo TV kala mingi te makambo ezobanda tozali bato tu balingaka biso bobenga grand po ete bomona biso ba vestiaire ade bomo mbala molai taille mannequin nyonso milai aya mokuse eza te président eske nakosi okosi te merci merci beaucoup eh, président tokomi biso na suka natiki na ngai oke prière merci merci eh, merci na nzambe apambola yo apambola mpe leki na ngai cameraman asali minute ebele kombo ne nani nga moko naloba kombo na ye mpenza mpo Niet. Ah, kombo na ye Niet. Niet, eh? Mm. Ah, oh là, grand, grand, grand équipe hein, ya mm. France. Mm. Nati malgré baza l'échec. Yango wana Nati pas aza l'échec epai na biso mpo aza na nsima caméra. Napesi Nati mbote, merci leki na ngai Nzambe apambola yo. Leki na ngai merci Nzambe apambola yo. Merci beaucoup Malio, merci pour la considération. Merci beaucoup. C'était la Queen Mother, Mama Kikoso, Mama Mbalio. C'était une surprise, hein, tout côté là qui est na palais, tout le monde ndenge alamukaka, tout le monde ndenge nini azala. Aza vraiment artiste. Aza vraiment artiste, je tiens vraiment à vous signaler que bato babotama ba artiste bazaloka ba Mama Mbalio. Aza pena artiste, bomoni ndenge amemi biso malgré tout euh, toto kufela shaba mais vis-à-vis ka shaba pas artiste babe artiste balelaki mpe na artiste omoni ba art ndenge ebimi omoni toseki vraiment bapanzi mpe bapanzi mpe bobongisi yango malgré tout bavix boseki mpe na cleboa point com merci beaucoup na bayetu balingaka biso toyebi ke tokomi na biso na badécembre. Tala nga nakobela, mais nasala effort ya kosalela bino, parce que bino bozalaka bapatron, biso toza bana misala, tosala mosala. Ça, c'est notre boulot. Toza na métier mosusu toyebi te à part yango. Toyebi nde bapakolaka poudre kolala te, toyebi ndeni bakendaka chic mpo osala mosala oyo ezala normal. Je tiens vraiment à vous signaler que je suis votre humble serviteur, le gros idée de la presse. Merci na bacommentaire na bino nyonso, merci na baappel na bino. Alors toyebi topusa mosala ezala au-delà, au-delà oyo topesa bino. On va donner plus que tout, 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 tout. Merci à vous, chers amis internet. Si Dieu nous accorde encore beaucoup de vie à prêter biso yango, je serai là devant votre écran pour nous apesa mon message. Merci beaucoup na première, la première dame de Lausanne, merci Koya Gobelisha. Merci beaucoup na heureux libala na Ken Pia na Pito Pale na madame na ye. Boye nde fo ezala place bozwami. Napesi bino mbote. Lui de noce ya bien, ya bien. Lobi ezalaki libala ne, boye nde fo tozala. Merci beaucoup na ve na nga Misi Nzao, modege ya matériel mbu matumo na zola. Omoni ve na mbalio te, tokotelaki na palais. Et puis bato tu balingaka biso. Bonne année, joyeux Noël à tout le monde. Bye.